boza la tranquille. Boza na problème na moto te. Pokola suka ekozala na Afrika. Pokola suka ekozala na Europa. Pokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboya ki conseil. Yo bunda sikoyo. Bunda na mota. Na mai. Yo. Fena mon pepe. Bien aimé, fongola mon thème na yo. Changez position. Esprit Saint grand créateur, miracle pe mystique, ya misisa, ya mai pe makila na biso. Esprit guérison, lobiko. Yaba santé na biso. Les grands créateurs, les grands coachs, défenseurs, sauveurs, yaba ponaminaye. Tozali reconnaissant. Encore reconnaissant. Pour toujours reconnaissant. D'éternité en éternité, reconnaissant. Biso, banana biso, naba descendant na biso. To lapindai, peto sali alliance. Oye ko keneti na 7e génération. Oye ko landa ba descendant na biso d'éternité en éternité. Alliance ya ko tombola yo. Ya ko reconnaître misala na yo. Ya ko pona ma epai na yo. Merci l'Esprit Saint grand créateur, le Dieu de vengeance, le Dieu de toutes les familles de vengeance, le Dieu des femmes et hommes Dieu de vengeance, le Dieu des sauveurs et défenseurs de ce troisième temps de vengeance. Merci pour ta présence. Merci pour ta grandeur. Merci antivirus. Merci anti-sorcellerie. Merci anti-envoûtement. Merci anti-problème. Merci esprit solution. Merci pour ta présence. Na pamboliyo. Na commission le chemin, la vérité et la vie. Le Dieu du fait de l'eau et des vents. Esprit MMM. Le Dieu d'amour. Zambe ya moto mai pe mo pepe. Oya koka no azalite. Molimo mo santu. Moninga malamu. Bolingo na yoto zaliko vivre yango. Okotambu lokuta na moninga oyo yebaki. Aboyi ko pesa yo mbote na loboko. Pona ko banga maladi. An aucun jour yoko sala yango. Yoko yamba biso. Yoko mema biso. Quelque soit les maladies. Quel que soit mon toit poli, ndengo mema Lazare na mokongo. Na boloko, tu as été avec tes serviteurs, Michel. Sur la croix, dans des difficultés, tu n'as pas abandonné Christ. Quel que soit sa prière, de mon père, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu ne l'as pas abandonné. Un Dieu fidèle, un Dieu juste, un Dieu sincère. Na linga ka otambola na biso papa. Tozala toujours na maboko na yo mema kabiso. Médecin soki azo traiter mutu. Et si kwa yebika azo zwa mbongo, akolinga maladie ezalaka po azwa mbongo. Avocat akolinga ka client na yeba problème ezalaka po azwa mbongo. Mais yo yaka sans intérêt ya kozwa mbongo po na ko mettre point na ba problème na biso. Incomparable Dieu. Un père véritable, un père amour. Tu es le Dieu d'amour. À la loi, à la grâce et aujourd'hui à la vengeance. Tu restes le même. Merci parce que les paroles que je vais prêcher ce matin, Nkolo, et qu'au bengana na puissance, paix, force, esprit des morts, et qu'au bengana na puissance, paix, force, et qu'au tumba, mitambwa satana, et qu'au tumba, misala bandoki, et qu'on kweye sa banguna, et qu'on panza bango, et qu'on ziki sa tension, et qu'on ziki sa diabète, et qu'on ziki sa souci, et qu'on ziki sa ba maladie en modèle nyos. Pour n'a kope sa bon moi, na ba oba koyoka, ba komo na pe ba kondima. Merci pour ta présence, Esprit Saint grand créateur. Le chemin, la vérité et la vie. Merci celui qui a dit, dans la maison de mon père, il y a plusieurs demeures. Et la vengeance ajoute, il y a plusieurs miracles, plusieurs solutions, plusieurs protections.
et l'okote ko kabola biso na bolingo na yo, quel que soit le temps et les circonstances, quelles que soient les lois de ce monde, rien ne nous séparera de l'amour de Dieu. Parce que l'amour de Dieu, c'est ça la guérison. Amen. Que la présence du Saint-Esprit t'accorde la guérison. Amen. T'accorde la protection. Amen. T'accorde la délivrance. Amen. La bénédiction. Amen. Et que la présence de ce Dieu du feu confonde tes ennemis. Amen. Confonde les paroles de tes ennemis. Amen. Et que ces jours, ces temps que nous allons prendre, soient un temps de vie et de salut pour toi. Au nom de la parole qui donne vie. Amen. Amen. Tokoki. Kobete la yema boko. Tokoki kobete la yema boko. Amen. Zambe ya vengeance apambo la bino. Amen. Soki okoti awa. Na bengio elombe dans le Seigneur. Amen. Na bengi yo déjà mo biki si. C'est-à-dire moto a biki a komi mo biki si. Amen. Est-ce que boye biango? Amen. Parce que moto yo asi a longi lion na kati ya zamba. Sangwe komi na mboka. Nini abundaki na lion. A beti lion. Moto wana bato ba koma ko banga ye. Est-ce que boye biango? Amen. Ba koma ko banga ye. Bako mona yo sala ki ndenge ni po longa lion tango ko bando pesa bango ba tik tak o comme obesité obeli maladie wana intervention mokile ko big sayote ozu révélation ba le biso matiti ya pai pai nika yango mai wana pakola na nzot maladie si o comme na mobiki si obika ki ndenge nini na likambo wana. Tala inspiration gana sala kinini na zwaki ozali elombe oyo il faut na vante yo tunanga pona nini mokili elobi stop pas de prière n'est-ce pas yo lobi j'ouvre la porte pona prière. Que dit la Bible? La Bible dit là où est ton trésor, c'est là aussi sera ton cœur. Oh, notre trésor, c'est qui? C'est Dieu. Moyen ba kabola biso na ye. J'ai fait l'émission avant hier. Il est qui lobi bolanda ki amo. Mon sous ko leka lelo na 19h na 17h. Journaliste a tuni makambo ya coronavirus na ya vaccin. Na ye bisiye. Lobiko na ya moto ba bengi président de la République ezala na maboko anza un bon président de la République, des bons généraux, des bons ministres akoluka guerre te na batinda mi anani ya nzambe. Parce que sika oyo président ko kokate ko yebisa ba français ke boyete po ko banga ba longole na bokonzi biso ba sala nzambe to ko lobana sika na ye po to biki sa ye. Et si quoi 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 le ministre de la santé le bateau que tête au boy vaccin à quoi quoi le bateau pour ce qui a lobby banque mondiale et inié mais biso to quoi le bané si cana y poto bomba y là où est ton trésor c'est là sera ton cœur. Amen. Amen. Et là qu'on a côté à biso et si comme thème na yo et singeli vanda et si comme thème na yo et singeli simba ma. Et si ka lobi kone ezali bo langangai. Amen. Amen. Et si ka lobi kona yo ezali. Et si ko tcha motema. Et si ka oyo ebi misa solo repola. Moto nyon sa longola gazo le si ka wa. Ce qui okomi e si ka pobele. Oyo yandre atike la kibiso. Zolo to sala gani. To kangaka. Poto so ki ma maladi. N'est-ce pas? Amen. Mais si ko solo ki toko ezali. Mwa yo kanga zolo ezali. Mokolo mso tozo leka. Nzale beti biso. Wana tango tozo kende kotanga na universite. Na moninga nanga moko tolo nga bandala makolo. Ti limete. Makolo. Na gozonga. Nzale beti biso. Mamu moko. Boebi mamu. Alambi soso amboka. Biso to leka. Lokola be ingredient chake leka kiki toko. Soso kuna mopepe ya solo ingredient
et y'a qu'au temps la tina venir beti bisota mon inga y'a pas singa ah soso bazo lamba ye wapi amen amen mobali malam ata bimi wapi motema na yeza na ndako isika mwasi na bana aibi katanza lebeti nga na kozonga mbangu na kokene kosala nini kolia moto akoza la te na position te te il faut avoir une position moto akotambo la te na loyenge moto azana position mo mo un seul vrai dieu mo mo et sika zozwe la lobiko et moto foye ba makasi ya nzambe na ye moto foye ba makasi ya losambo moto foye ba makasi ya kondima po ato kuta na mopepe oyo bato nyoso bazo banga yo ko maîtriser mopepe wana e yo ko bima champion du monde amen amen bako benga yo champion du monde te mama soki obundi bitumba te tenebre ko banga yo te mama soki babwake lio maladi yo ko mo banga non bako banga yo tang babwake lio maladi premier jour deuxième troisième jour baya kotala boy maladie na nzoto ezali sote bako mikota ba reunion a sali ndenge ni bako koma ko banga yo amen, amen. Esika oyo lobiko na yo ezali esika motema na yo esengeleza yango na bengo elombe elombe mobali elombe mwasi guerrier bato boyo ka bazo benga ba guerrier eza banani ba guerrier ezali bato yo boka mobimba bako banga banguna bakoti mesoki azui arme akoti zam apanzi banguna oyo ka bazo benga ye guerrier okomona joueur mosusu bozo beta match bazo pile bino 1-0 match ezo kende na suke sila joueur wana yeko chabi oyo ba pese ba kombo nyonso sauveur de l'humanité amen komo nina kozwa te pona nini parce que na minute ya suka longoli bino soli nde biso bana vengeance est-ce que tu me comprends amen esika oyo lobiko na yo ezali ko batela mana yo ezali esika motema na yo fo esala nini ezala Yezo Kristo lelo bato nyonso bazo landa ye champion de champion akoma kozwa ba honneur ata bato moso ete e bo pesa ye son honneur te e ko simba te parce que a mérité yango ayibi yango te mais asali nini a mérité honneur a passé na ba chemin le plus difficile oyo ata mama boti yo pona yo yepse kufa nesika na ngai batumbo nesika na ngai mama ko boya amen. Amen. Papa, batumba bon. Papa, moi nous asali boy. Biso to tumba yo ne sika na ye. Papa ko bandolo ko ban négociation. Mais elombe wana aluki négociation te. Alobi eloko te. Alobi mon père, que ta volonté soit faite. Nzoto yo. E matine kolosu. E jisete pour lelo ngana yo to sala nini to bi. Ebongo biso to koya ko bangani. Ebongo biso to koya ko kima nani. Ebongo biso to koya ko lenga nani. Tozana problème na nani. Tozana nyongo ya moto te. Amen. Amen. Tozana nyongo ya moto te. Tika motema no libre. Fongola motema. Yambola eloko nyoso ya mabe parce que to komi na temps nzamba zo frappe bato misala mabe. To komi na tanza bazo talisa mokili ke kise ko batela yo te. Singa loke te ko batela yo te. Là où est ton trésor, là sera ton cœur. Congolais nyonso lelo azana mikili na poto. Congolais conscient makansi na ye, na motema na ye, ezawa. Mboka na ngai ebonga, na zonga na mboka na ngai. Mboka baboya kango te. Mboka bakima kape yango te. Na zonga na mboka na ngai. Esika na uta, esika bakata motolo na ngai. Amen. Amen.
bien aimé dans le Seigneur, tozo monango kana mokili. Oyebi na mboka na yo. En réalité, au konyo kwa mate. So ke pa ya bat, onyo kwa ma. Eze pa ya bat. Mais so zongye pa na bino, mwayo nyo kwa mesate. Mais pourquoi na kate mamboka na biso to onyo kwa ma? Pourquoi na mamboka na biso to somba ma pangu ya ko somba? Ebele ya mabele oyu. Oyu leta ko tonga ka banda kwa zo pesa na bato na ye. Nzamba teke la biso mabele te. Ateke la biso maite. Ateke la biso bozuite. Na notre tour. Tozo teke la population. Ozo ya otonga nda leta babimi. Mikanda avant otonga. Iyo sala boye. Ogo kende siko lobi ya wamaye. Zate na sunga bat na sal sa forage. Bato bato kamaye. Ole leta loba merci o sungi population. Leta ko bimilo na ba komplikasyon mikanda. Mai wana malamwe kangam. Amen. Amen. Eske na lola oyo biso to loba kako kota. So koti lola. Kuno ko yo kanzala. Pas de souffrance. C'est ça chez nous. Ba Congolais ba ke poto ba souffrir. Ba zonga le souye pa na bango. Ba souffrir. Est-ce que zalaka? Ba ke libanda mboka. Or moutou a yoka ke sengo. Tango zo zongi pa na ye. De bo bando yoka nzembo moko papa ye. Zale salenin. Est-ce que to zalaki nzala po papa zalaki te. To zanyi mbongo ko fute landa ko po papa ke ne voyage. Awa papa ye bayeri. Yako finga biso le sou. Po papa ko fute ha. Il faut avoir la joie et saint. Amen. Vrai fidèle, vrai mondimi. Faut yo ke sengo ya ko mona mo sali oyo nzamba pesa ye prophète na ye. Faut mona ye avec en force. Faut mona ye donc asa en forme. Faut mona ye pour asa la nesem. Pour abika. Mais ça n'a pas de souci dans le monde. Ce qui maman est, moi, je suis mal à l'aise. Alingi maman yate. Alingi papa yate. Oh, moi. Donc, linga maman koufa, papa koufa. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez? Alors, les grands dieux, les grands créateurs, où il y a pesa yo vie à Ophélé. Souffle de vie, yanin, ya Ophélé. Où il y a loba ko saloma bete. Boye bisanga bandeko. Na makambo mokili bao sala lelo. Nzamba kaboli mokili. Europe zwa yayo, Amerika zwa, Afrika yo pe zwa, Asia yayo, Oceania yayo. Nzamba. Europe mokili ba pesa ki ye azolinga ngoli chute. Ngai malamu Afrika. Pona zwa Afrika wana malamba Afrika ba kufu moto. Ozoyo kangai. Menzambo apesi biso ya ofele. Et bon, on a tout nos motuna. Ce so qui paie ma yango, après ça qui est européen. Robinet ya pema, ils aiment ma boko à l'état. Ngana yombele tozawa. Yo goloba. Goloba te. Robinet ya pema, après ça qu'on a chef à famille. Ou bien tika na papa lek. Les alandé na banawa. Po, quand moi nda kokande kwa tongi, akofi, ba yefo ba boto. Et bon, on peut m'assurer que si vous allez m'aborder votre chef Kotimi. Mais les vies à battre, ça va. Amen. Source de vie, de toute force, c'est qui? C'est Dieu. Amen. Est-ce que Nathan ou Bato va vendre? Mon toi vendre? Non, que prière. Non, ça me l'a dit. C'est bien. Mais est-ce que Bango na butu pe ba boyi ko bima ko kende ko loka? Amen. Il faut l'état à kanga na prière, na bondoki. Na prière, na occultisme. Et loka pété, et bébé sa pété. Bisonyo so frère. Mais les sorciers butu, bazo pumba ba multiplier ba stratégie. Mondele azo se préparer toujours pour ça la biso mabe et de notre côté va sengi biso calmez-vous ennemi azo avancer bino ba calmer bino ke bobo ya obima ba traître. Amen. Là où est ton trésor, c'est là aussi sera ton cœur. Ba ye ko lina kati ya boato mbonge ye virise ye na kati ya mai confiance et likia trésor na bango ezali Yesu Christ mama. Yesu alali. Bomoni Pierre alobi toenga na za moto a mai na yebi mai ko sale loko te bozo la lez. Te Pierre a yebi ba yekol ngai na yebi mai. Mais secret mai tala moto a yebi
mwana mobali otozana yi awa soki to la société tozo sala nini là où est ton trésor c'est là aussi sera ton cœur maître la muko lali ndenge nini basala ki mabe maître réveille toi kotoyo makambosie yi makambosie kote atali maître la nangai ba disciple tango problème koya il faut batala nani maître bandimi tango problème koya bakotala nani maître te pa pasteur te mboka tango problème koya bakotala nani bakonza mboka bongo te ba yeko le problème yi batali maître siko soki maître oyo bino botali babeti yi bino bosani si bo panzani parce que Dieu concentre la force ya groupe na chef. Amen. Ce qui est maître de la ville, il y a le bien de mon côté, maladie est qui m'accasse. Maladie est qui m'accasse. Si je suis un ami, je suis un ami. Attends, maladie est qui m'accasse. Maître doit être un visionnaire. Maître doit être un homme mystique. Un homme miracle. Avec des paroles miracles. Amen. Maître. Sinon, Talisabino, là où est ton trésor, c'est là aussi sera ton cœur. Yé soit la mouki. Malgré yé sa yibango bato gondi ma mouke. Et là où t'es papa, biso bato gondi ma mouke, mais souci na biso, yo salani, la mouka. Gota li kamorangai. Bongo te? Eee. Attends, non, ça la prière yako banga, et là où t'es, na banga nanga, mais na kende kota Yézo Christ. Na kende kote yan zambe, ya moli mo mosang. Na go banga, yako sil sa go banga na nangai. Amen. Tango la moki. Apesa solution te? Tango sali miracle wana kondima Pierre mati. Pierre ayebi, atana kota na problème osus. Maya go banga. Na obanga lisuti. Po oyo nazana ye elombe. So tamboli ne elombe. Yope ko zala nani? Elombe. So ki ba pesi yo kombo ya bilombe. Lukoko kisa kombo wana na vina yo. Kozalate ba pesho kombo ya David yobimi Yudash. Non. Ba pesho kombo ya Esther yobimi Penina. Kombo ba pesho wana ifo elata misala ya kombo wana. Amen. Amen. Ifo elata misala wana. Là où est ton trésor? Est-ce qu'on a vendité? Bande Israël bazoya na Moïse, trésor na bango éternel na kati ya nan ya Moïse. Eh ben Égyptien bazola na biso. Eh poto mer rouge, yo kana no embrier ma wana. Siko zwa etuluko ya bat. OK na 100 personnes. Yo na kati. Ma ona sima ba o liboso yo wapi na kati. O ya sima mbango bazo. Nin bango yo. Ya liboso kuna frère nin mer rouge. Et tout le monde a battu, on a battu, on a battu, on a battu vers nani? Vers yo. Bon, on y va pas si tout le monde a gagné. Bon, on y tient à tout le bagabo, ça me l'a rapporté à Bisso. On l'a au fin à Bisso. On l'a au tout à Bisso. On l'a au tchol à Bisso. On l'a au tong à Bisso. Si j'encadre 1000 personnes, je prie par jour peut-être 100 personnes. Si on a mis l'imabé, on a mis l'imabé par l'andé, on a famille bondissée, on a esprit de mort, on a maladie, yo moto prier pour nabango. Mais esprit wana, quand on a mis l'imabé contre yo moto prier pour nabango. C'est pourquoi un homme vrai, un bon serviteur de Dieu, on a ça qu'on servir Dieu sans kiss, qui a donné sa vie pour nabino. Ata salim beba un jour bo finga yete bo bwa kayete tang moso salim akoi na mbeba wana likolo ya bitumba na bino. Est-ce que zola nanga? Parce que Moïse a ke ko beta nzete mbala mibale likolo ya nani ya bana Israël. Moïse était obéissant à Dieu. Mais bisala sala ya bato azala ki na bango abaluka boy yo pozo la kisanin abaluka boy yo Moïse kanti nzambe aponika kayo abaluka boy ah na sali binoni la reconnaissance envers Dieu. Amen. Amen.
Oyebi pasteur ça sindika ki lelo ba bunda ki na mwa sina ye. Oyebi so ki ba bundi likolo ya prière ba ko sana ndako na bi. To sali délivrance ya maman moko. Maman na za inganga kisi. Na komina Kinshasa. To pesa y témoignage a waboyo kaki. To sali na y délivrance za inganga kisi. Ando pesa batu ye poka mbuto ba kisi. To kena ndako ne bi keko tututu. Abenga bato bazwa ngoba tumba baboya ba banga. To kei. To koti prière, prière to bimisi biloko wana to zwi to ye nangoti na église. To tumbi yango. Si ma mama passe na délivrance. Après délivrance ya mama wana. Bolimbi sangai. Baninga mosusu na zoka man intercession. Basumbi makila. Yako suba makila basubi. Arnold la bete la gibinongo. Donc, moutounion sa zoa attaque. Namu nazala ki chef na bango intercession. Na yo kama peke kangami. Ma peka e kangami fièvre moko nete fièvre te nete grippe soki lelo ba kobenga ngo ba bambeli o coronavirus. Amen. Yango antivirus abate la congolais nyons. Amen. Makamba ko bele ezalate. Amen. Bo bopite komi complice. Ba komo luka sik se corona. Ko belate. Soki yo ki o grippe zo yaka wana nanda. Le bas grippe. On a placé dans nos autres. Moïse, parce que Moïse a un trésor na bango. Moïse, parce qu'il a un trésor na Yesika oyo ya zo puise force. Et ça l'est éternel, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Amen. Amen. Et Moïse a le béni. Ache. La prière. Allez, vous vendez la kimia, vous vendez la kimia. Vous vendez la kimia. Na katia mon thème. Papa éternel. Comme une souka na sima bango libosope mai toko le kandenge mama to kutana mai kobanga te ayo salue lokote yo yo kangami na motakela mai mai ya koma angelo na yo. Amen. Les gens ne comprenaient pas to yo ko révéler parce que biloko nzamba akela ezaba armée we bundela kabiso baba o comprendre te. Qui signe ce bateau mais la pauvre bicale les autres dans Zété. Donc Zété est armé à guérison. Amen. Amen. Boyok. Le monde spirituel est téléphoné ma belle, yo ma belle. Comment Pharaon na armé na yé bazo ke nembangu pour ba attaquer bana nangai. Bitumba te. Les autres comme na bitumba wana n'est-ce pas? Alors ma belle ça là quelque chose. Ma belle nzo kaza na mato ya sala ganin. Ma belle a bandi ko bota ko se multiplier. Zelo ekoli mpunda sa koti lo kole ekoti a koti ekoti vitesse sala nin. Esili. Wana miracle ya nani? Tu peux prier lo ba Seigneur entre ngai na chinara virus. Na France nara virus. Na corona ra virus, na Italia nara virus. Ngomba ya zelo ekota na kati. Virus nyoso ko ya aka mama na ze. Entre ngai na banguna basinga courant ekota kure zangi isolant. Fas na netreza la wana. Tamba ko ya esa la boye. Ba moya le ka. Bozo luka ba prière. Ta la prière mystique très. Na yep sabino ko simba kizite. Révélation mokonzi. Amen. So sali prière wana mama ennemi akole. Sala lo sambo lo baboy. Seigneur, c'est mota mokila sala filé pour kanga bisi. Do ba filé a lola pe zali. Papa nzela nyos banguna balinga balega. Ba filé na yesa la nini? Oyo akolega sala nini? Ndeke tenebe ko luka kolega ya ko luka ko sala nini? Pourquoi tenebra ko sala nini? Ozo luka prière. O lenga lokola ba nyos, o lata ba mask. Oyo ko recommandation diabolique. Tala ba ko ba mask, ya mwindo mabe, ya couleur oyo monde nini ba ba komika e loko moko awo. Ake. Amen. Amen. Maske oyo nzamba cha na zolo na yo po ya empêcher poussière. So ki zolo ezala ki na passoire tembele to bela ba grippe jour et nuit. Mais oyo etouffement e ba memelisa.
muta asthme koko kaula tango si tufma bo solution ni bazeli bata asthme na tala ndeko moko ki quit ajune makaso basala kamiku asali yango boy kuna teka moi tru ya muke akangi ajusinga asali nini moi tru ya bien respiration na le vale inspiration mais abiso wa fweleka e utashi. Amen. Tala. Kozwate eloko ya monguna. Oya linga ka yote atinde la yo kado. Eza kado te. Eza poison. Amen. Kozwate eloko européen. Oya linga ka yote mayeko pesa yo kado. Esoki moto zo luka boma mwana na yo, yebake moto na zo luka boma yo parent. Soki moto zo luka boma mundime na yo, azo luka boma pasteur. Soki moto zo luka boma papa to mama na yo, azo luka boma yo mwana. Donc, soki moto zo luka aboma peuple na yo, aluka ka boma yo président. Buso la nangai. Lo nangonga oto komi président ya mayele. Ako kote l'Europe te. Ako kote l'Amérique te. Comment botinde loko e détruire population nanga na suka film boko boma pe ngai parce que na politique bazala bongo so batini mot opération kendo boma ye bato nyoso bayeba ki nini wana baoluka ba boma bango yo pe mot batini boma baoluka mot atinda boma yo yo pe boma a boma yo na suka film yo mot suka ba osala nini amen. Ne soyez pas distrait. Ne soyez pas distrait. Amen. Mose baillé. Permettez. Voilà. Matéa biso to te ya kawa to benga kango matéa moko prière. Matéa miracle, matéa guérison. Soki o yoki yango kaka to sambe lante. Fo bika. Amen. Fo kangola. Fo liwa esalani e kimayo. Parce que la Bible dit la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de qui? De Dieu. Maman Moïse a yoki et si bato pesa inga to komi na souk. Yo lobi nin. Lobi Moïse a kimia. Zela Moïse va téléphoner à Jacques par ma belle zèle. Ça là quelque chose banguna wana ba lekate. Ta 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 va téléphoner à Jamaï. Va li bana nanga baza wana fongo la porte. Ba sala nin. Nde basongeli Moïse. Donc nde nzamba se prépara ka pona biso. Nzamba ko préparer le yo place. Oza na problème. Ozo luka na kobika ndenge nini. Nzoka nzamba préparer le mosali moko papa Charles. Ovandi mokolo wana. Problème ele ki. Oika esprit si besoin na télécommande fongo la TV. Oké pose télécommande o fongo li mota o leki. O fongo li o moni elongi moko elongi o boy ndenge nini. Tsuke bele bo. Nini angwa zolo. Na yo kanana. Tango yoga ta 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 kobika nanga wapi yango mama moko abingi na Belgique alibi papa na mona kananga yo na internet mena loba oyo koto pe nani aba profeta ngo pe balekani ebele alekisi ako mona ka soki a fongoli internet amon pe logi nage bimi alekisi ah yo bimi na kanga boy longwa yo pe nani ba profeta pe baleki ebele. Mokole bimeli mokolo mosusa yo ki voye le biya ya. Yo kananu. Yo ka ye. Tango achebo ye ma ayoke na nzema. Mokolo ezali ekozala na Europa. Lume. Ha? Amen. Ayoka partia mibale na Afrika, na Amerika le bite. Na yoka. Akoti na koyoka. Tozo parle sur sécurité spirituelle. Ta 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 atikali ta ta esili na chaya mibale ta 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 mate esili alobi na yoka 4 mate ya na mokolo wana alobi na lebi nzambe limbi sangai mosali na bandolo kana vina nga wapi ye est-ce que vous comprenez c'est Dieu qui prépare kobi cannabis mososo atali abenga lobi kala wana ozalaki wapi. Na le bin zamba tinda kali kam na le kam na tango na ya. Kobika na leza musikate. Evandi na motema na yo. Evandi na maboko na yo. Na miso pe na matoi na yo. Kobika na leza musikate.
Après, ba yepsi mose, to bongsi mai, to bongsi mabele, zala à l'aise. Yepsa bango bo avancer, ba ona sima. Bo mona bango li susté, iboso kitsan zete, zele ko fonga bogo sala nini, bogo le. Tang mose yoki muto alobeli pa n'importe qui. Papa l'était nokoté. Et si ga trésor. Et si ga révélation ezali, ayeba mungongo wana. Ata diable a fraudé yena mungongo moso mosa ko yeba ke wana yete. Tango wa yoki voa wana wa bakutana ni sobe na moto longola sapato. Nda yusi bango, kalmevo, kimi ya bala ter. Ale, bosi mandila, to sala nini? Toke, babandi avancement, babandi kokinde. Tout ce qui a yepsa ki bango y salime. Amen. Nzele fungwa. Là où est ton trésor, c'est là aussi sera ton cœur. Que personne ne t'influence. Ba komi esika moko ba nyoka ibandi ko so bango banguna mokili mokila banguna mokili ya baluki makam mokili ya bato yo alingi akabolona nzambe akabola yo na revelation na vie bango ne mose esika motema na bango ezalaki. Moi, c'est peine tour na ye, ngai peine tambo sabino na recommandation ya oya ke la biso. Papa et comme ya banyoka li sauce au lobby nin. Papa na ya za mosika te mose kimia. Sinaza na bino. Zwa li bende oyo. Sala nyoka li bende. Debu. Pesa ka ordre batala li bende wa. Oya ko tala ko bik. Oya ko boya ko tala ko sala nin. Batosi batali. Ba bandi mose debate mose yo po leka kanda ato sali nyoko yo yo kana mose nzamba atika yo te misuka ta na biki vene sili na biki kuna moko akoi kuna moko akoi yo boba huku fela nini ba mutu makasi baka wako to sa recommandation. Je vais vous dire un secret boyeba. Ne cherche pas à comparer ta vie avec l'homme de Dieu qui t'encadre. Amen. Conseil à Ophélie. Pour Nanini, quel que soit le jugement, tout homme de Dieu est jugé par l'esprit qui l'a envoyé. Moïse a siliki, Moïse a betinzete, Moïse a salignons, ezate ba kri ya batwana e kolongola Moïse na baboko anzam. C'est Dieu. Oyo a benga kiye, ayebi oyo a zon noté, Moïse a saliboy, Moïse a saliboy, Moïse a saliboy. Moïse wana a saliba mbebe pa anzam. Metan kore datan biran ba ye kwa take, nzambe abominan, kore datan biran. Ma yebi place na ome ma Moïse. Ba komi esika moko alobi Moïse. E sili pona yo. Hein? Na pesa ki onzela ko tambola. Malamu no yangoi. Osale bambeba yangoi. Omoni mboka ngo yangoi. Na mwayo kota. Nani abo ya kota. Nzambete. Ezale ba kriya bato bando mema. Bimana ba jugement diabolique. Bimana ba influence diabolique. Qu'est-ce qui se passe? Bon moni Moïse Seigneur pour na nini otikite na kota ka. So ki nzama lobi point. Yango na yepsi bino. Le Congo et l'Afrique et si mama na loboko mobale ya nzama. Quel que soit le démarche des Européens, ba Américains, ba Asiatiques, ba kosili sa bisote. Et mabele oyo ekotika la ya biso tant que point ya nzambe pe parole ya nzambe loba keza ya biso. So nzamba boyi keza li so ya bino te na pesi ba Européens ne ba kozwa. Sinon, à ta bakoti ba réunion na ba retraite ba kotika la kozwa yango. Confiance na trésor. Là où est ton trésor, c'est là aussi sera ton cœur. Ba tali ba biki. Bo tali rere ya kolongola miso e pa na nzambe. So ki olongoli miso e pa ya nzambe e pa ya ba prophète na ye, l'ennemi va te frapper. Saoul a été frappé parce que Azali sous na relation bien na prophète yanzambete comme Samuel. Na ba prophète yanzambete a komi ko consulter banganga na ba magicien po ba koma aide na ye. Qu'est-ce qui se passe? Goliath azoya a obeta ye. Alors tambo David aye. Oyo Samuel a tie ma faute. Oyo azana relation
na alliance l'homme en vigueur a quoi ça Goliath na ba poussière et boyo ko ba parole ya David yo nani po osagana na nzame na bomo. Amen. Yo nani po osagana na libota ya nzame na bomo yo finga nzambe le dieu des armées ya libota ya ba Yuda le lomo tuna yo ko sala ni yo ka mwana mobali wa zwa Goliath virus. Bon, comment Nzamba zote David a pesé qui t'a bokonzi? Vraiment, comment ma kitia bokonzi ba komo pesa ngo n'importe qui? Kitia bokonzi ba pesa kango na moto a banga kate. Kitia bokonzi ba pesa ngo na moto a na vision, na moto a na makoki a ko intercaler les ennemis, na moto a na bwana na sagesse, na moto a na révélation. Parce que bokonzi ko kamba yango eza ko bika ya mboka mobima. Lobby benemi ba ko attaquer bino. L'Afrique est faible devant l'Europe on anine. Azana révélation ko créer té. Azana possibilité ko créer zali révélation na force ko créer zate. Parce que ça esclave. Mutu pa comme mo konza zone di make négocier. Je m'étonne. Moi si na yo po boti ça y est, ozo ke ne ko négocier na camarade moi si na yo po boti ça y est. C'est-à-dire osa esclave. Amen. Comment mboka na yo po koma mokonzi? Il faut que l'Europe po koma mokonzi. Mais l'Europe po koma mokonzi ayaka na Afrique te. C'est un grand problème. Alors so ki boza na politicien, po koma mokonzi, mbangu na Amérique boye ba ke boza be esclave. Amen. Or un visionnaire, un président sauveur, aza oya ko kota na mokonzi na mbongo te. Na eloko te. Mais na katia bokonzi a créé mbongo, na katia bokonzi a créé ma entreprise nde mokili bako banga yo. Mokili pesi Kadhafi embargo, na katia embargo Amerika pesi Kadhafi, Kadhafi a transformé Libye, mbango bake longo l'embargo. Muto so ito tikiye, awo sala makam, Libye le pays eleki, na bamboka mosusu. Amen. Mobali azala kabo. Moi, je suis en train de me faire. Bon. Apocalypse 12. Apocalypse 12. Nazotang. Verset 13. Quand le dragon vit qu'il avait été précipité sur la terre, il poursuivit la femme qui avait enfanté l'enfant mâle. Et les deux ailes du grand aigle furent données à la femme. Enfin qu'elle s'envola au désert, vers son lieu, où elle est nourrie un temps, des temps, et la moitié d'un temps, loin de la face du serpent. Bozoyo, loin de la face dit, togo benga serpent on a un virus, togo benga serpent on a George Bush, Bill Gates, Sarkozy. Bokangango lelo, quand on parle de Dieu, c'est un homme. Quand on parle du diable, c'est aussi un homme ou une femme. Oui, c'est lui qui représente le diable. Si on détruit le diable, il faut détruire cet homme-là. Oui, qui est-ce que vous avez dit diable était sur le diable, c'est la personne qui a sali na kati ya misala ya Satan. C'est lui que le diable utilise pour vous nuire. C'est lui. Bazaloba que moi si oya bota ki mwana mobali. Serpent bimi pour boma mwana wan. Moi si wana, mwana wan. Abandi ko landa moi si. Et moi si wana zala ina trésor na ye. Trésor était son dieu. Et nzambe na salini. A pessier ma papouya aigle. L'intervention rapide. Azui ma papouana a saleli yango a pomboué ti wap ti na désert. Et si quand kola bon c'est la ki a passé batan wana ki non kola koyeb sa ye zonga sikoy serpent en koufi. Et c'est mon amboka ou etambola gana révélation. Yo kama kama komye lobi. Loin de la face du serpent et de sa bouche, le serpent lança de l'eau comme un fleuve derrière la femme, afin de l'entraîner par le fleuve.
Tangu mwasi azokima, serpent afongoli monoko. Abwaki. Venin ngo ebimi na forme ya nini? Ya fleuve. Bozo yok. Venin wana lelo, eza virus te? Serpent wana eza Europe te? Abwaki. Virus e uta kuna ekota na bamboka bato eboma bato. Amen. Est-ce que mon ami fleuve wana et que si mi mwasi? Bon comment boko va na kabondi maka et virus e kote awa. Et virus binomo ko fongola la porte, virus a kote. Fongola porte, virus a kote. Or mwasi serpent lancé fleuve bazolo baboy. Bazolo baboy. Ba le biboy. Tango a boit qui la bouche et la et de la bouche le serpent lança de l'eau comme un fleuve derrière la femme afin de l'entraîner par le fleuve à tindi moto pour abomaye et la terre secourit la femme bande ko boyo kingaye ni ne secourir la femme. Pesa nga réponse. Et la terre secourit la femme. Na minute yo la terre azo jouer quel rôle? Parce qu'il faut baloba et Dieu secourit la femme. Mais baloba et la terre secourit la femme. Ma belle azo jouer rôle ni. A comme ni ton âne. A comme ange, a comme dans le sous. Protection, a comme arme. To armée. Ma belo bo mona bo ni ataye. C'est une force pour Nabiso. Amen. Amen. Et la terre secourit la femme. Ma belé ye au secours ya moisi. Nani atindi ma belé? Ordre spirituel. Ordre divin. Nzambe. Ma belé yo 21 ans. T'as la serpent, tindi maï. Ma belé, ça a quelque chose. Dieu sait pourquoi il invoque que ma belé. Ma belé agir à Timolami. Maï, wano lié là, na moi, c'est continue à ma belé. Rrr, ma belé kangi. Et c'est comme il désert. Amen. Amen. Awa tango, o attaqué. Et réussir, c'est la paix retour. Hein? Grand retour à l'expéditeur. C'est là yango. Ma commune zo le banine. Et la terre secourit la femme. Et la terre ouvrit sa bouche. Et engloutit les fleuves que les dragons avaient lancés de sa bouche. Et les dragons furent irrités contre la femme. Oh, mais ce dragon, c'est là qui m'a yé le roti kangaïti. Pour otini venait na yo, ma sassi na yo, n'a koutote. Ma belle intervenir ni si kananga et meli maiwana fini dragon kande salinini baborisi virus et kwa tagé biso virus yé en Afrique mystique en colo ya empêché albi kené na ni Italie zonga kuna bisiko uti yo kené France yo virus amikatani katani microbe yo kené en Espagne yo en Angleterre yo boy yo kené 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 olie batika. Quand le qui, balu ato qui na système va vaccin. Awa biso moto kote la bango. Awa biso moko to sala boy. Sozo bundi sa moto kokoka. Te sala nini? Tika. Amen. Tika. Tika. Ma combien zo lo ba ke? Asili ki koleka. Les dragons furent irrités contre la femme. Alors, awata ozo irrité contre nga, ozo irrité contre nzambe. Parce que nga trésor nanga, et si nga zo puiser protection nanga, eza nan nzambe. Yo yine langani. Yo nyoko le langani. C'est sa confiance na gope sa yo, garder relation na yo nanan. Repousser loin toute personne qui t'entraîne yako kabwa nanzambe. Repousser ye. Les hommes de Dieu sont très importants dans Mboka Motako Sayote. Ato Yebiko Sambela, les hommes de Dieu, surtout les prophètes. Baza très capital, très important. Hein? C'est à cause des Élie,
Zambé a kitsaka kanda na ye pour frapper tenya mabili à cause des élis ma comme il dit. Amen. Mais yo ko kuta muto finga nga yo koti na ye. Muto ko selanga makam yo koti na ye. Muto tonga nga yo koti na ye. Kokota te Dieu va bondissa ka yete au long jamais. Nde oko yeba. Nganazali nani talanga, talanga na miso ya bonzambe, ende okoyeba. Nganazali nani, solo talanga na miso ya molimo, ndebo okoyeba. Charla zali nani talanga, na miso ya molimo. De boko yeba ngai nazali nani ya solo talanga malamu ona miso ya losambo de boko yeba kongo ezaya nani talanga na miso ya bonzambe boko yeba obota langa malamu ona miso ya bosantwe lobi boko yeba ngai nazali nani talanga eza prière na yo miso ya bonzambe nde boko yeba nazali nani talanga na miso ya bonzambe wanande boko yeba solo bafingi biso mingi o batoli biso mingi kasi lobi boko yeba ngai na bondela kanani talanga solo na miso ya bonzambe ende boko yeba solo ngai nazali nani solo batongi biso mingi o bayini biso mingi ikasi lobi boko ndima biso to bondela kanani talanga na miso ya bonzambe wanande boko yeba talanga na miso ya bonzambe wanande boko yeba bien aimé dans le Seigneur, na lingi omipetola. Oza mutu na mabe, oza mutu na kofinga, oza mutu na kotonga, oza mutu na bakanda ezanga mutu na makolo, oza mutu na mulili. Profite na okasyon oyo. Oza la tena katia ba oyo nkolo ko frape. Loba na nzambe bisiko zali. Seigneur, le Dieu vivant, le Dieu de l'épée de vengeance, pardonne mes offenses. Limbi sa mabe nanga. Oyo yebi e pa nangeza mabe. Nzambe limbi sa ngai. Nzambe limbi sa libota nangai. To bonde li na kombo na Yesu. Senga bo limbi sa. Avant. Na me mayo na prière. Loba nkolo limbi sa ngai. Zambe ya vengeance. Ya moto mai mopepe. Zambo atumbaka. Nazana sonite. Limbi sangai. Limbi sangai. Senga yebo limbi sini konanga. Loba limbi sa bana wonga na bota. Limbi sa libota oyangai. Limbi sa mboka oyangai. Ah oui. Le qui l'a ah oui. Le banayibaki. Le banakosa mosali na nzambe. Na finga mosali na nzambe. Na tonga mosali na nzambe. Limbi sanga. Na lingi na mona loboko na yo. Na mona kanda na yo te. Me na mona loboko na yo. Hey.
Bien aimé, Senga, pardon. Senga, pardon. Le bana tigel yo monte mananga. Zoto nanga. Molimo nanga. Okambanga. Longola bonyoka na monte mananga. Longola bonyoka na maloba nanga. Na bunda na yote. Na bunda na basali na yote. Menazala ya yo. Okambanga. Oh oui. Bien aimé Senga Mawana Yeli Kolona Yo. Ikola Bana na yo. Lobana Yeli Misanga. Nazala Mwana na yo toujours. Yev sa yeba suya ke église itemengana suya église. Ba finga ke église demengana finga église. Batonga ke église demengana tonga église. Basala ka mutazo salo malamu mabete mengana zongi sa mabe na mutasalinga malamu. Na loba mabe na mutazo salanga malamu. Loba nkolo yo kelanga mawa. Na kufate lokola bato bazo kufa. Oya mbanga. Nazala mwana nayo. Ndeko nanga yoka. Je te supplie par l'amour de Dieu. Fongola motema nayo. Tika molimo santo. Nzambe azana ko frapper mokili. Mi pepezana ko tambou les autres frapper mokili. Nazo bonde la yo. Na yep saka yo ke na vengeance. To bomaga batute. To negocia ka pete na ba sorcier famille pona ko boma batu. Soki muto okufa na vengeance okufa ye moko. Mi nazo bonde la yo okufa te na mi pepe oyo. Dirige pe discipline motema na yo. Yo oyo zala kanangai. Koko sangate. Koyiba ngate. Kofinga ngate. Kotonga ngate. Kochola ngate. Koyina penga ite. Nzamba salinga trésor pona yo. Nazo bondela yo. Soki otosi malobo na oyebisa yo te. Mikolezo ya batwa oluka yo ba omona yo te. Nzamba salinga un sujet ya bénédiction pona yo. Un sujet ya guérison pona yo. Ya solution pona yo. Amen. Moïse azalaki trésor ya bana Israël. Christ est trésor ya humanité. Vengeance aza trésor na yo. Ya kobika na yo. Pardon, je te supplie. Par la recommandation de l'Esprit Saint. Ezala mutu nyoso yo ke c'est un homme de Dieu. Nzamba pona ye. Ko yina yete. Ko tuka yete ko finga yete. Ce qui a un problème, bon de la ponaye. Quand tu as dit que tu as besoin d'entraîner yo na mabe contre l'œuvre de Dieu. Na mona ki liwa na kat nanda kwa molimo yo. Na boi liwa wana pena bengani yango mosika. Tala ko tambola na nani. Keba ndeko nanga. Keba lisusu. Ozo bon de la nzambi. Loba papa longola kanda no likolo nanga pe ya libota nanga pe ya mboka nanga. Mais la tanga bilamba ya bolingo na yo oyebi kisaka. Bilamba ya sali na yo. Bilamba ya protection na yo. Enfin que nazala te na kati ya ba oyo. Ba ko perdre vie na mula oyo. To bondele au nom de la parole. Ne blague pas. Prie pour ta vie. Prie pour ta vie. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Esprit Saint, grand créateur. Donc on a kanda na yo likolo ya peuple congolais. Donc on a kanda likolo ya Congo papa. Donc on a kanda na mwana nyoso vengeance. Na ba oyo nyoso ba finga kabiso to sali lokote. Ba yina kabiso ba complota ka contre biso. Ba fila kabiso. Père
lumière de gloire, Limisa Bango, Pomonguna Zoluka Kanga Bango, Mawana Yona Mabota, la diaspora congolaise, Nabana vengeance partout de gauche à droite. Gloire au Seigneur, gloire à Dieu, gloire au Père. Que Dieu pardonne le Congo, que Dieu pardonne le Congo, que Dieu purifie le Congo. Esprit Saint, grand créateur, Ali Misayo, Ali Botanayo, na Oyamabe Oloba, contre vengeance, contre les dieux de vengeance. Dis au Seigneur, Seigneur, pardonne-moi. Afin que les voyez quand à la porte de Nayoté. Oh, Père de Dieu. Zali ko bonde lankolo loba za la file ya molimo oyo eko kanga molili nyonso ko luka ko traverser vers yo vers libota na yo vers mboka na yo aza la file ya moto oyo ko empêcher ba tonga ya ténèbres ba poison ya ténèbres ba avion ya ténèbres ba vaccin ya ténèbres nyonso eza ba complot ténèbres ko laza la file ya moto entre yo na banguna entre Congo na banguna ko bonde le nom de la Bapeki singa na bondela Bapeki singa na bondela Pardon Seigneur na kokokate Bapeki singa na bondela Balingi milimo ekufa Oh esprit na kokokate oh Nazamo bateli bapate Osa kolia bapate Soki na bondelite Milimo bako kufa Yoko tunanga Yoko tunanga Yoko tunanga Wapi milimo Yango na lobi Malamu Na bondela yo Oh pe Nambe tatae Batela e kolo Kolo nanguya Batela milimo Batela milimo Yamboka Congo Batela banana zambi Unana Itali Batela peuple congolais Unana America Batela peuple congolais Unana Europa Batela peuple congolais nazi Na Oceani Batela peuple congolais Awa na Africa Bokile boyi na bondela Na kokokate Bando kiba boyi to bondela Na kokokate Koloso panguya Yo batela Batela mabota ya vengeance Fainyo so bazalie Batela peuple congolais Nanguya na yo Kolomo kile boyi na bondela Na kokokate Kolomo kile boyi na bondela Na kokokate Losambo ezabile inanga Na kokokate Losambo ezakisi nanga Na kokokate Losambo ezambuya nanga Na kokokate Zambe tata e Batela ekolo Zambe tata e Batela Afrika o Zambe tata e Batela Congo Batela banana zambe Batela basali na yo Zambe tata e Batela ekolo Ah Yesu Nazana kondima Etranger nyoso mercenaire nyoka Monguna nyoso nyoka kolekate File ya molimo ezo kangaye Poison ya ténèbres kolekate Kindoke kolekate To komi na moment o bandoki ba profitaka Ko boma po ba kose la virus Ba kangama na ba file ya nkolo Zela nyoso benemi ba kozo ba file e kanga bango E kanga mituka na bango E kanga ba avion na bango E kanga ba system na bango Au nom de la parole Bien-aimé 2020-2021, année moko très compliquée pour notre leader ya mokili. Très compliqué. Et c'est mon leader Oyo, ako kangama na nzambe ya vengeance. Ako luke longi ya nzambe ya vengeance. Tika mystique ya nkolo,
Oyo ezala kanakati ya maison spirituelle na ye e bomba bino. Amen. Oyo ezala kanakati ya arche na ye e bomba bino. Amen. Moto ya vengeance e bomba bino. Amen. Okota ki awa pona problème nini zwa solution. Amen. Okota ipona maladie bika. Amen. Okota ipona insécurité nkolo abate la yo. Amen. Moto na ye e bomba yo. Amen. Mabele na ye e kwe isa banguna na yo. Amen. E mela banguna na yo. Amen. E empêche banguna na yo. Amen. Mai ya molimo santo e purifie yo. Amen. Mo pepe na ye et paix sa yo vie. Amen. Semaine est à la malame. Mon collègue est à la malame. Moi, Oyo est à la malame. Est-ce qu'on dit que Esprit Saint, grand créateur, mon condiamoto, moi, mon pepa, antivirus na yo? Amen. Virus n'yon se koya et zika moto. Amen. Et quand on m'a filé à moto. Amen. Ba parole diabolique et koloukawe quand on m'a filé à moto. Amen. Moto nanzambe kota nanzoto na yo. Amen. Et tumba sorcellerie. Amen. Et tumba semence ya monde ya tene. Amen. Et tumba makila ya lien ya monde ya tene. Au nom de Jésus Christ. Amen. Au nom de la parole qui donne vie. Amen. J'ai ainsi prié. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Et l'ombe na vengeance ou ya kokano azalite. Yo ke la bana no mawa. Limbi sabango. Na yibike ennemi soki alinga kanga. Il faut créer conflit. Entre nzambe na bana na ye. Il faut créer inconscience. Entre nzambe na bana na ye. Il faut komi sa muto lolendo. Il faut monter à mes mots à Kenga na koki. Nazan a besoin de salité. Les orgueils du diable pour chercher à tuer. Na vengeance porte mon côté zako fongo ma pona banyoka. Porte mon côté zako fongo ma pona tener. Ba porte nyon se za bloqué au nom de Jésus Christ. Il n'y a que la porte mystérieuse de l'Esprit Saint grand créateur. Oya kota kata porte zako kanga. Oya visita ba yekoli porte za ya kokanga Saint Esprit yo po kota za na besoin ba clé ya porte te kota na bomo ya moko na moko visiter ma bota ya vengeance visiter diaspora congolaise visiter peuple africain papa visiter Bill Gates akela mokilite Sarkozy famille Hillary bokiltiste ba kela mokilite ba démarche na bango nyos eza l'enterré mabele ya mokili mobimba fongola monoko. Mais là, ba méthode nyons aux ténèbres qu'on applique contre banana yo, contre la race noire, ou la race ya lokumo na yo, ba échoué. Complication là tabango lisu koleka, parce que lié batika bazo koba. Complication côté la bango na koleka, banzela na bango e kangama, miso na bango e kangama. Ba mon Afrique te, ba mon Congo te, ba mon Congo te. Au nom de la parole qui donne vie, amen. Amen. Tobeteli kolona biso mabo. Amen. Kola pamola bino. Pona lilo to suki. Semaine oyo soki ozana WhatsApp nazoti na ba prière ya kosala toute la semaine. Amen. Ezali semaine moko. Tokokuta na awa jeudi. Na tongo. Pe dimanche. Amen. Amen. Un numéro à téléphone Isali. Il y a un problème au Bengi. Au Banga te lokola maman Régine. Amen. Amen. Bozala tranquille. Bozala problème na mutute. Pokola suka ekozala na Afrika. Pokola suka ekozala na Europa. Pokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboya ki conseil. Yo bunda sikoyo. Wete mwete. Bunda na mota. Lume lume mama. Wete mwete. Na mai. Yo. Lume lume mama. Wete mwete. Vena mope. Tanga ba. Lume lume mama. Wete mwete. Bien aimé, fongola motema na yo. Changez position. Pokola suka ekozala.